sotomboli na boko liboso ya ngwele na yo mitemeti kalisi mateo eyembi ozana na yesu ndanga na beti na motema nanga nakoyemba yoki osukapende lotelemisa na ngai esilisa nguya mokili mbuma ya bibebu na ngai ebimieko milo yembo posa na ngai na yebisa yo kumela na yo libela posa na ngai na yebisa yo kumela na yo libela posa na ngai na yebisa yo kumela na yo libela totomboli maboko liboso ya ngwende na yo mitemeti kalisi mateo eyembi ozana na yesu ndanga na beti na motema na ngai nakoyemba yoki nosukapende lotelemisa na ngai esilisa misala satana ma ya bibebu na ngai ebimieko milo yembo osana ngai na yebisa yo kumela na yo libela osana ngai na yebisa yo jinyolo yembela yesu oyo mema Alléluia. Jésus. Emae, fungole langa lola. Emae, sopele langa kembo. Emae, fungole langa lola. Emae, sopele langa kembo. Na yoki posa komata, ya komata na lola ye. Oh, ya koyemba, koyemba na banje. Na yoki posa komata, komata na lola. Amor anzamo. Yei ya koyembe, koyemba na banje. Emae, fungole langa lole. Emae, sopele langa kembo ya we. Yema na ngai, fungole langa lole ya we. Emae, sopele langa kembo ya we. Emmanuel,
Moi, c'est votre frère Enoch Junior Yamba. Et je suis là déjà à Djobou pour l'œuvre de Dieu, bien sûr. Et je me prépare déjà pour ce grand concert par la grâce de Dieu et qui sera à Durban le 9 septembre. Donc voilà, je ne sais pas si le frère Clovis a un mot. Je vous bénis tous dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. Je vous présente notre frère. Frère bien-aimé que j'aime beaucoup, le frère Enoch Junior. Yes. M'en fout des arbres. Je manque de mots. Que Dieu vous bénisse. C'était votre frère, le frère Clovis. Que Dieu vous bénisse. Moïse Amakassia.